bienvenue sur votre émission Lisolo ya Bastar. Lisolo ya Bastar eza émission na bino oyo bolingaka mingi parce que toyebaka kosolola na ba artiste na biso ya mboka ba oyo basepelisaka biso ba oyo balongolaka biso ba stress na bandako et partout. Voilà, avant de représenter bino invité na biso ya mokolo mwa lelo, moi c'est Vanessa Tendresse, la tigresse, moi na mongala, moi na ba maman. Donc ko banda bongo te 100% pour remercier ba abonné na biso nyonso ya chaîne na biso Mère de Mère TV. Pourquoi pas ko pesa mbote na ba partenaire ya émission Lisolo ya Bastar. Je vois comme ça le pasteur Jean Didier. Hein, Jean Didier, motema ya maman scellé depuis Allemagne. Na moni bongo Platini Luzolo, ba lobi Papando. Hein, Papando, bon retour au pays. Platini Luzolo, Franck Ogivaldo. Moi, na Luanda ya Tongo, je te salue. Je salue Loulou Loukis, la petite sœur propre de Mère TV. Na pesio mbote bisika ni surtout aux voilà. Émission ya mokolo mwa lelo, toyambeli bongo star na bino oyo bolingaka mingi. Ye komo na ye, Sundiata Maniata Tonton Sou. On a ce Tonton Sou à son fota. Tonton Sou. Bonjour. Tonton Sou. Aïe. Tonton Sou. Aïe na makambune. Aïe. Den. Bien Tonton Sou. Moi c'est Mungala. Boni yo papa. Ndeni. Bien. Boni santé neo. Santé kitoko makasi. Boni tate neo na mama neo bandeku neo loza bien. Ça va bien makasi. Quand tu te s'appelle Goyamba na plateau na biso ya Lisolo ya Bastar. Boni Mère de Mère. Oui, Mère de Mère aza bien makasi. Ah, Mère de Mère, Mère de Mère, Père de Père, Yaya, Noku di Noku. Voilà. Papa Sundiata Maniata. Avant de commencer, nalingi ota la caméra. Pe tombola loboko, comment trabiso ke nyonso tokosola awa eza kaka ekozala kaka vérité. Pour na Lisolo Bastar to baka rien que la vérité concernant Bastar na biso ya mboka alors. La vérité est bien que la vérité. Merci. Jésus, fidélité au peuple congolais. Keli tata keli mama. Nazo luba. Oya kutuna na kulepande. Oyi pe na kumone ke yima be. Indogika. Alors, merci. N'a pas dit que Mère de Mère, si Kazali, Mère de Mère Kisoka, Moutuna, veut dire que Mère de Mère Azaya, on s'appelle la Makasi, Nanenge, Toyambio, na émission, na biso ya mukolo mwa lelo. Alors, tu as bon na Lisolo, parce que l'émission na biso ya Lisolo ya Bastar. Ozali moko ya Bastar na biso ya mboka bao bazo ça la fierté bao bazo tombola bendele ya mboka na biso RD Congo. Merci. Et vraiment pour ça tu mérites des fleurs. Merci, je vous en prie. Je vous en prie. Sikoyo papa Sundiata. Pareillement, je vous en prie. Merci beaucoup. Merci. Papa Sundiata tokoyo koyeba vrai combo ya papa Sundiata ezalaka nani avant de commencer. Vrai combo na yo ezalaka nani? Oyo yandi ezali papa Sundiata. Donc solula na papa Sundiata. Na solula papa Sundiata. Solula po bato bazo taleye bango bazande na posi ya tonsu na bango. Donc yo putuko ukende ne obite uzonga ne obite solula na tonsu po la oyambi tonsu. Donc solula ne ye tonsu ne bino ye. Merci tonsu na sepeli. Sikoyo mutuna na biso ya biso ezali bo. Tonsu abandi théâtre ndenge abandi théâtre na Kokunini, Tonsu asali théâtre na classe, to Tonsu kaka boye. Donc mais kana nous expliquer biso lelo Tonsu pour comme Tonsu e bandi ndenge ni. Bon, merci Neo Yava Vanessa. Merci. Merci na Mère de Mère. Merci na bato union so bodinga ka Tonsu na bino. Koko le pe na batonso sona no pe ba yukate mais pesi na luba tika kaka na luba lisusu tonso abandi musalene ndei mwana nyonso abanda esika biso tuzalaki ngai kubanda na kalasi d'abord nabutami nanu na kati ya libota moko
baartiste bazala kubanda na koku ya couleur ya koku ni biso bazala baartiste ekiti ngai na kati libota na ngai soko tali bango mibale mpe ya sona le prince a paix grand frère na ngai Zing Zone azalaki animateur munene na mbuku oyo alibaye oyo ukamata minus bas ba fossette ozomona sama kunze bravo oui mwana papa makengu samanonk direct ozolanda famille donc baartiste bazalaki alors bango bakenda kote ya miziki ngai na ye kote ya théâtre mpona kosepelisa bato eza bonte alors na banda nkubanda kala na bakalasi tosala na kati baingrise mpe tosala toyi mpe kokota mpe na bangroupe ya quartier na ndengi mpe nzambe asungaki biso banene ye tokenda pa ya pamba liosombo mamba liosombo tokei pa mamba liosombo na groupe la mama biso nyonso na bapa Zigula bapa Noel Ifoma tozalaki ebele na iyenga tai es ntango tolongo wana nde toyi sikoyo kosala école d'art ne biso tosali kubanda fondateur ye moko numéro 1 Zigula lokola ebandaki na biso mpe tozalaki wana biso tozalaki lokola bacofondateur ntango likanisi wana ebandi ye kosala école d'art po groupe Zigula bato babandu mona groupe Zigula ntango wana ozalaki ndende mwana moke wana ozosukulaka na mbula ntango ozokima nani azokotaka nini wana ozalaki mwana moke tobandi wana tobandi école d'art wana na président Zigula na kusalaka en salant comme ça wana français lingala disait en salant comme ça ya fioti ngoma kena uti kupeza ye mboti tusololi ne pe na tongo ye lelo mobali ya mama Lumbunga na Sweden kaka na Sweden wala na profiter na pesa Anita Fundei mboti na beau frère Sacré Munganga ya fioti ngoma a découvrir misale ya tonsu et pas Zigula lubi mais muto indenga zo salaka bui misale ne na kisasa yibani batu pena libande pe bakoko yiba nde ayi kusolola na mon frère ya moi pe ya Sonia amene pe disusu po ngaba pe ya Sonia meze nani usilite okuyuka yusu pe ya Sonia ususu kubima manaje kilwa ya fiota za kukanga mama kasi na manaje na kukanga makana manaje na kukanga makana manaje lukule hivi manaje tuzala kane tulala kane tulamka kane tulata na kane aluye yibi saka sinde kuneo iloko moko nezo sala ye fwazala nde kubanda na ngai na nzonji ti moya lelo merci beaucoup moya lelo tozali temps soyi temps soyi pe na nzonji wana kuti pe bande kupenza si banganzama na félicité pe na pesi bamboti bele pa grand frère na ngasaleli no ngifide lwe ye mutaluba na ngai aludi moyi ngai ici na ninga ni ale yoko tao mubio merci applaudissez pour moi-même applaudissez pour moi-même merci na éclaircissement na yo relation na yo na maman Badoso parce que si je vois bien ezali bien que outaki na ba classe et tout moi ba théâtre ba école ya ba église mais eza groupe ya liboso oyo okotaki c'est ça non wana net groupe ya ba quartier zila ngai pene no kusanza kaka français lingalalize
en salant comme ça tant nazosalaka na baekole nazosalaka mpe na groupe ya quartier na groupe ya quartier wana ebandaki nanu loningisa wana tozalaki na manager na manager wana sikoyo ngai ezalaki soku nazoburepete nazotiaka bato kuna basandiniere batalilaka nga soku mama azolekaka po mama ntango wana alingaki na ye te lokola tozalaki kaka kurepete kaka mami balani biso fo natika bato libanda soko bakoma mpe okosa ngai okomwana azoyene te yaka nga wana mbango nakimi sikoyo bamonaki balubi te nakomi kumbete bango esaliki balongoli ngai batiki manaji balongoli nga nde nake okota na nga na les 12 apôtres les 12 apôtres ezalaki nayebisaki yo bape ya soniami nani esili te mosusu yango ye ntango nalongoli eloningisa na ye okota sikoyo na groupe ya grand frère na biso mpe pe ya soniami lisusu grand frère ya manaja Rashidi Kiluwa nde nakoti pa ya Rashidi nakoti pa na ye nde preso isalaki ya ye na biso mpe ya quartier a découvrir nga Stallone ye azalaki deja bayamba yo nde ye moto alobaki yo fo kenda kuna memi nga nde sikoyo kuna yuki mais ikemba mpe ya sonia ya misili nanu te tozali tozoyoka voilà merci Tonsu relation na ona ba ex-président na yo nyonso ya liboso bon pas nakotanga bango bakufa te mpo lobi ya bape à leur âme donc totanga sikoyo relation na yo na ba ex-président bazam na bango ti ebele donc relation na yo na ba ex-président na yo baoyo baza en vie relation na yo mpo lelo oza Tonsu et puis voilà mokili mombe biso ndi ata lelo relation na yo na bato oyo bayambaka yo na bagroupe na bango na kala est-ce que bozali en bon terme to eza na bato mosusu mpe lokola Tonsu akomi na succès lelo aomona bango mike etu relation na yo tozali luka eloko eleki bien tia esika wana luka mpenza eloko eleki bien tozali bato na mokili mabe kubendana ekoki kozanga te mais mwana vabutama azalaka kaka na tata soko mwana aza kureconnaître batata na ye te ni batata leki na ye oyo tata na ye abutami na bango shek azali mwana libakala yuki ngai bato biane bayibaka te ngai na nzigura tozali bana ya tata moko ngai zigura mpa na ngai aza lokula yaya ya kati ya liboto ntango yaya longwe na ndako ya baboti akamati ndako amemi na leki oza kolanda siwa ntango tokei bongo yaya akomi lokula chef de l'état mbala moko ngai directeur ya cabinet ya vital mbala moko ngai ya vital oza komona donc ngai na bango nyonso ezala ya mbadio napesi ye mbutu motema ya mama meze ngolame napesi ye mbutu ya mbadio kaka nani president na biso ya kala wana ya loningisa yende nayibaka lisusu sika kenda te kamati ya zizu ya toko liangani tozalaka bien sauf kaka ndenge auti kuyatulu oyo tumonani na ye te oyibi pourquoi tumonani te nga mpe nayibi te pourquoi tumonani te ye ezalaka soko ayi abengaka na ye biso te ozomona sikoyo eloko ya bongo biso nde tubimaka mabe ke ya ye tumonani te nzoka ye paza mutu akoki mpo koluba ke nazali awa tumonana c'est ça oza komona mais tozali bien napesi mwasi na ye ndoyine ote
ma Vanessa. Oh là là. Moi si ndine na pesi ba mbuti na bali na biso. Doimbo te na yo wana mwasi ya président Sigura. Donc tuzalaka bien. Ya fioti ngoma ne buti kuyibso ke to sololi ne na tongo. Ya to sololi ne na tongo. Donc ça va. Donc sous les lots au sana ba. Tout appelle bien na président Kabila. Na président Kabila. Président Kabila jouer dans groupe né. Hein? Akamba biso na muko. OK, merci beaucoup. Donc sous aux allez tellement ébélé oyo. Tokoyo kotanga te mususu kutu parfois yo moko ebité. Na busana. Robosana. Tolingi toyeba film moko ya liboso oyo ebimisa yo na misu ya public oyo elakisa batu ke ton su moko azalaka quelque part soki ozala na titre na ndenge ya nzonzi na ndenge ya ata na ndenge ya théâtre sasa ata na ndenge ya groupe nanu ndenge ozalaki film esalaki ya fio chingoma a découvrir que ton su moko azalaka quelque part bon na ndenge ya kisasa po ezali bon moi différence moko ezali omoni yaonga na lubaka nzonzingi lelo kuzwa batu ezokipaka lisusu te ekipaka lisusu te ntango nga nazolubaka ngai bazwanga na groupe ya théâtre ndenge tulekaka na tv ezolakisa ke musala badécouvrir musala na yo na télévision mpo lelo ekongo nango kaka Vanessa yakolongolelanga tableau moko Vanessa aye kotika die merci ndombasi ale die merci ndombasi mpe lukula azalaka na ye motema moko malamu ale kamata kote esika wana non théâtre kala ezalaki nano mpo bazwa yo na nzonzingi fo bayiba savoir faire na yo ndenge bazwa ngai sikoyo kubanda na pièce na biso ya liboso si za ma trompe oh kasi ya wana peut-être ezalaka zigurati titre ya pièce na biso ya liboso tubandaka nango awa na kisasa mpo mpenza bato batala fomo sundi ata wana seri wana kuyo iloko na kupa anzi mona painirilo yesolo mukunzi soko moninga na tambi kisibitambi liboso neo uza kumona wana koku mutu na mayeri koku isao esala pe batu batia batu bayiba me mutu yazali ndeni mutu azandeni donc na banda deja kupesa batu ilenge kubanda na kisasa ba président phénomène sobe ba sepila ba défait papa ne biso sans souci azo ndima telubi oyo nani ba défait papa ne biso dudu ngafura ba défait papa ne biso kikwanga njala ba défait na yibisa ki ngale lelo na zamu ti paye sonami na ba défait papa ne biso papa chef ba défait papa ne biso masu tonsu wana master na ngai pepe masumu donc ngai iloko nasalaki nakotela mitema ya bakulutu yango wana ntango meme ntango nayaki na nzonzingi bakulutu oyo nyonso nakutaka izala bavie kokodioko izala bavie siaba izala bamama linga bamama bodi bamama pembele bayamba ngai mbala moko bameta pinga ba Igor 2 minutes ba Ansi Luzolo mpo nga nakutaka bango deja na nzonzingi ba Mike la 16 nakutaka bango deja ba DiCaprio mais baya José de Londres bayamba ngai ba Défunt yuki susu Défunt bimi Dadi di Kambala ba Défunt
Diana Diana Makila Marci Bondoé bayambanga, donc voilà. Voilà. Gabriel Bolembo Mama Top bayambangai. Tansu lelo tolo bana bosolo ko toyebi ke monde la production vraiment ils ala lisute ba producteur ba bimisi ba mbongo mingi mais piraterie ko mais on sort comme une 9e question mingi batiki mingi batiki to sana ndi papa to solo lati mingi batiki mais bino bozo continuer tozo mona bino tous les jours boza toujours sur scène boza ko travailler toujours malgré que production ezala lisute mais bozo koba c'est que koba bozo vivre même parce que tu veux que boza na ba famille boza na basi boza na bana boza na ba parents o ba dépendant na bino mais lokola ba mbongo boza ko na moment production eza lisusu te bozo s'en sortir nene question yo eza bien umoni nazalaka na respect makasi na baproducteur nyonso po bayamba ngai maboko ekufungwa badinga ngai basepila na mosala na ngai ti lelo bazosepila nango baoyo bazali en vie même kutu oyo auta kotika biso nani mpe ya sonia umoni nde ebimi lisusu yaye na nga Gipa Brito parmi ba producteur yo yutango mususu basala ngai ye pazalaki parmi ponga na bandi penza production na groupe Sano ezali groupe ya Lolo Swami ezalaki na viene biso JC Mabala bazalaki ya collaboration ya Lolo Swami na JC na président JC à partir ya biloko nasalaki pa na bango kulutu na ngai di Kofi ya Ngombe arme lourd basepeli na ngai batoto matumona basepeli na ngai bamazori zolozolo bisalidi basepeli na ngai ba honorable Alpha Bokoli ba kulutu na ngai Aimé de Yuku baya Mizoze Mabilama bazali belé basepeli na ngai bamama Pauline Keriti bazali belé batoto matumona bato nyonso seri wana nayebisi yo so Cassier Yusuf na bino bato ya pirate seri wana ozomona mpenza ke production ezofuta et puis acteur eza kose retrouver alors mpona zonga na question na yo soki lelo biso toza komaintenir la première chose là ça m'engage que moi et puis naza koluba à propos ya nga moko première chose ezali nanu nzambe natia nanu nzambe na liboso ya makambo na nga nyonso mpo nasengaka pana ye asalaka nga faveur ntango nyonso nazala likolo tende bazoyembaka likolo wana na bali soki bakati diji alubi nini oyoki so ebimi ebimi donc nzambe amemanga likolo ya bato nyonso te atianga mpe na se ya bato nyonso te mais atianga esika oyo sundi ata azala génération à génération et c'est pour cela bozo komona nga nayaki kokuta bayaya nakutaki bamaster tozalaki na bango bandeko mosusu baye toza na bango bandeko mosusu bazobotamaka sika tozali kaka na bango donc voilà donc secret na ngai ya liboso ezali kolinga mosala epuis nzambe toza komona toza komaintenir puisque nzambe nde moto alingi nzambe nde moto alingi sa nzambe malgré mosala yango ezaka ndenge ezalaki te kaka ndenge olubi mosala ya production ebeyeba mpenza lelo je pense pas omoni artiste comédien po azwa salaire oyo tozalaki kozwa na ntango wana seki ntango mosusu nasali publicité moko donc soit nasali publicité moko ou soit
ufandi ne yo ya Justin Nzengo papa na bon regard papa na victoire na Karele a Solorio to Fabrice Ncheka les boss américains a Solorio to kumona tangu susu les boss Eric Mandala le docteur des ignorants a Solorio to Ted Tendai Maboko Bank to kuyuka mara seri futa alubike di yaka papa na yo azawa adinga bima yaka ukutana ne awana ba Solorio ba yango moni peut toujours pour permettre de vivre tout ça là moi donc voilà balobi tan sutanga yaki monde ya nzonzinga ayaki na mutema mabe to me ko tuna ayaki na mutema mabe kwa ni wabite boko remarquer na ba producteur ebele tan so koma ki préféré ya ba producteur abengana yako tuna ba ya muso yako kutana to tuni exemple logo la nani ba obi bino botala te ba film major. Est-ce que on a vu de l'oise à la lissou on a pas de l'oise à la lissou on a babi ton sous na biloko manger azanga raté c'est grand na wezani ono benga na bandeko yo tikala wana s'imposer wana sikoyo mbongo wango producteur kufuta bango ko bima na posi na tata na ngazo na posi mama na ngai non jamais omoni na baninga donc ye obimisa ba biloko moko ba bokoko moko wana major atala obite tonsu yo zalaka wa te ezadi bui omoni mutu na mutu tango asalaka scenario na ye toza ibele mutu na mutu atalaka pe na profil ya mutu oyo par rapport ya scenario oyo toza na yango vaut mieux nazwa artère oyo ye mutu akupesa ngai eloko naza na yango toza ibele ngai nayebisi yo umoni batulukula baya lowi batulukula baya de loin oyibi mboko yuko toza négligé le niveau moko ba monument ya théâtre congolais batwana ya kusakana te artiste comédien aza mutu moko boya koko uzala négligé te na mboko yo ndombasi fungula nani na soku mona drapeau moko ya RDC zayo na yibisio partout ngana voyage aka nazalaka na drapeau ya RDC honneur ya iloko nini nazo sala yemboka na ngai uza kumona alors mais tuzali négliger na mbuka na biso na makambo isala makana kati ya mbuko artiste comédien kuti ndira zalaka ne yete or que comédien kotaka na ndaku ya mutu nyos ezala païen ezala chrétien ezala musulman ezala nani nazungi na question yo ndengo lubi ke paye major ngai na dit te d'abord paye major ya de loin azala ka kutu nanu te ngai na banda ka epina filimo isenga ka ya de loin azala ya de loin azala naza na pouvoir nini yango pa major na kendo longo la bato et babi pouvoir ni esali ke ba comparer batali bato musuku bato bote donc sou avant de ça sujet bato mususu baza basé na comédie donc sou aza comédien donc ya de l'autre aza comédien siko bino donc sou qui c'est ça makasi ya nango na les amis du théâtre babengani baninga ya tikali te siko il faut yiba eloko moko comédien na comédien azali na savoir faire na ye uza kumona ngai nasalaka effort pe na ndenge na ngai par rapport ya histoire nyonso bakopesa ngai nayiba ndenge nini nakoki koincarne yango na ndenge na ngai nazalaka wana base te kaka fo moto ozotala ngai ya seka non oyo kubima na kati na ngai nde ata nga moko nayebi te ndenge nini moto wana kozwila yango uza kumona. Donc c'est un peu ça, mais comédien nyonso azali na un plus apportaka na kati ya film nyonso isika babenga et puis scénario nyonso ya batu izaka kate fo babenga tonsu faut que je ne pas dire que faut ka babenga ya de loin non que babenga ya do oui ça comment bidi azaki kongole ya bidi nangaye bidi bidi tala batulukule ba bidi biso tuyuku tala batulukule ba koku biladi
tika Tansu na moni to bandi kokita, mais avant dernière question na biso ezali relation ya Tansu na bandi konaye. Tant beaucoup tanaka bozalaka ndenge nini. Comportement ya Tansu vis-à-vis ya bandi konaye ba confrère naye moi sito mobali. Ezalaka ndenge nini. Relation na yo na bandi konaye. Bana ngai yaya zali yaya. Master zadi master po nga na benga ka bato ba lekite na benga ka pe bato ba petite oza komona yaya zadi yaya master zadi master ndeko azali ndeko seri azali seri frère azali frère papa azali papa alors nazalaka bien na mutu nyonso me nadingaka nde buzuba te nadingaka pe ba hypocrite te ozo sekisa ngai ndenge tuza na yo bui me na mosima ya mokongo ozolia ngai wana mpenza na kala ntango mosusu nazalaki niola nazalaki koyiba te ntango sikoyo nzambe afungoli miso na yo soko namoni ke yo ozotambola malamu te na ngai vomie tosolola soko tosololi na yo me tomoni ke esimbi te seki oza komona seki yo ngare nga engrais na yo nga mpe na ngare de engrais na ngai oyuki mais nazalaka bien na mutu nyonso nadingaka nde buzoba te omoni buzoba na kombo na ngai nadingaka te en plus ata mutu atangi kombo na ngai na ndenge mabe jamais nakutikalaka mpo na leka naluba ndeke mutu boye asali droit de réponse mpa na ngai kinia nga nakolisaka mabe te yuki nga nakolisaka mabe te nga mpenza mabe nakolisaka yango te po tuza buyi mutu na mutu aza na comportement de base na ye esika bimeli na famille oyo yauti oza komona donc c'est ça donc voilà merci dans ce DJ Master DJ Master mon vieux Wasson Soir, le Milton, Baobi Mokonzi, Louis Vuitton. Mais solo là, nous DJ Master na kati États-Unis. Waouh, DJ Master na kati Luisa. Je te salue, hein. Yamba Bambote na yo. Question na biso suka. DJ Master. Koto kabwana dansu. Un bon tonton. Ezali que lelo baleki o bazo na sima na bino. Ba memi voix. bifungisi bamemi mokulu bamemi désordre bamemi koyinana kobomana na kati ya théâtre alors que bino kutu bao bozalaki liboso bolingo ezali batémoignage ezali toyokaka mpe tozomona yango ya komona mais baleki na bino ezala ya basi to mibali oyo bazobima na nsima bazomema mokulu balingo babebisela bino kopo oyo pesa bango conseil moko wana conseil comme tel ezate chacun de nous ayibi iloko nini aza kusala pe ayibi esika nini abimeli ayibi esika nini atelemila tozali mikolo mutu nyonso azali responsable na point na ye soki na kuluba kaka ezali ke avant nga nazala sundi ata fo nayibaki avant nga nazala ezalaki na bato oyo bazalaki alors il faut respecter les gars qui ont vécu puisque bénédiction ya mwana iutaka nanu premièrement d'abord epai ya tate ne ye to mama ne ye tate ne biso to mama ne biso na kati ya mosala ezali bato oyo biso tukuti il faut beaucoup de respect tomeka kulanda lokolo na bango me na bolamu isika basalaki malamu po même tata abuti yo tu mama ne abuti yo ce n'est pas dit que soku mama ne azalaki na misala mabe yo pe fuzwa misala mabe ya mama ne yo to tata ne yo non za kumona na kulanda tata ne ngato na kulanda mama ne ngai na ndengi ya bukoto ya bulamu yeah. Ese mikolo tukutiti tukuti ba président phénomène dali sauvé tukuti ba ya de loin tukuti nani ba yakalo
Mama Kalunga baya moski biso nyonso tukuti bango na kati ya monde ya nzonzingi ntango nga na ye wana elifo natosa bango nani susu kutu ata azali leki mpa na ngai soko abandaki meme nzonzingi to abandaki mosala oyo liboso na ngai fo na respecte ngai respectaka DiCaprio makasi oui mais okomona boyi na théâtre ntango mosusu nga bisika mosusu nga ntango mosusu nakenda DiCaprio nani akoma yango te za komona mais ntango mosusu okomona DiCaprio ye mbongo ebele oyo nga mpe nano nadi te na théâtre za komona donc il faut respect ezala na bato oyo bakuti balanda likolo ya bakulutu mais na bolamu lelo tokuluba na ntango ya kala benz ezalaki te lelo bato bakomi kosala babenz sala mpe benz yango pene ndenge moko ezala ye malamu yanga babenz oyo bato bazosa yokanisi mpo yibana kaka fo sala benz lelo na kati ya mosala ndenge ngai na yo toza sur scène tubeti loko moko wi bato pende batie wow c'est ça le Benz c'est ça Benz usa kumona alors kusala Benz iza na ngoma bite mais iza na ndenge ya malamu lelo yu musala ni biso d'abord nanu iza na bato mosusu barespectaka nanu biso te tozoluka nanu torepare eloko wana biso moko lisusu tobandi kopesa bato wana lisusu raison na nini na oyo biso moko tozosala nini babenzi non je n'ai pas content voilà franchement merci Tansou. Merci, le plaisir était pour nous. Hein? On a émission la Attends, je vais m'arrêter. Alors, ndenguluba ki pona conseil. Oui. Bande kunangai. Totsa nzambi liboso. To yibi ke sake de nous azali na église na ya sambilaka. Mais yiba ke même pasteur yo zaneye, même lingomba na yo place ukotaka. To njila na yo ya simanda kusoko ukendaka. Yiba muto ya sala mutu wana to muto ya sala pasteur yo ukendaka kuyuka mateya izanzambi. Edi nguluba ke soko na sima ya musalo zo salaka izali na tangu susu na iloko moko izaya kubata manesima nzambi asa kumona. Totsa nzambi liboso nzambi ya kusunga. Lelo yu en vrai dire ngana bari ni théâtre na mbongo ya théâtre. Na mbongo ya maboke na mbongo ya maboke ko na mbongo pezi ya maboke liboke ya kinkole liboke ya wileri liboke ya bodino na mbongo ya maboke za kumona donc edi oluba ke ezali métier moko noble oh il faut tout respecter biso moko to pesa ngori valeur puisque za lokula tata bimi akei kusala na onatra tata bimi akei kusala na régie des eaux abimi akei kusala na fonction publique ndenge moko pe biso obimi okamati sakine yo oke tournage moko na bandari oke tournage moko na wileri oke tournage moko na matongi il faut de respect chaque monde dit mokolo ezali puisque nazo préparé comme séminaire moko ekozala kaka na caméra bui une bonne prédication comme pasteur non par rapport kaka ya métier de biso ya bacomédien une bonne prédication pour montrer aux gens comédien face à l'interne comédien face à comporter ndeni puisque oyo tosalaka ezalaka évangélisation vraiment toteyaka bato sikoyo biso moko bato tozoteyaka bato soki tozosalaka mabe ibongo sikoyo bien que même pale basala nzambe misusu mpe mabe ezali mais yoko kolanda bango te abona tande mère de mère okamati biloko na yo pourquoi base
Voilà, merci Papa Dani, hein? Merci Papa Dani. Eh, Papa Dani, ne voulait qui était pas Dani. Pas Dani, mais monsieur Manet. Merci beaucoup. Tansu tokomi na suka voto kabwana. Moi liloba, vraiment mère des mères. Merci beaucoup lo bateau tout le dinga katonsu lo s'abonner pe na mère des mères. Ndenge moko pe na kutinda bino lo kende pe na Sundiata TV officiel. Bo s'abonner aussi. Nous kuzala jamais déçu na makambo ituzo kusala. Mais lo ibake ndenge na uti uluba. Nazo préparer prédication. Oikutala kaka ba comédien. Donc biso ba comédien ça veut dire kutalisa même na bana oyo bazo kulinga basala musala yango na bato oyo basalaka yango déjà oyo baye tuzana bango na bakulutu na biso biso tukoti oyo biso tukuta. Donc lukulanda yango na Sundiata TV officiel. Nous allons jamais déçu là. J'en profite pour saluer ma femme, mon épouse, mère de mère, maman Cécé, ma Zina Moudita. Zina Moudita Nzali, et Nzali. Mboti ne sikozo talanga mboti a Mesak, mboti a Grâce à Bouba, mboti na famille Nzali Moulimba, mboti na Mardosé Nzali à partir ya France kuna na mikinzi ya putu mboti na Esther Nzabi kuna na France na mikinzi ya putu mboti na ya Justin Zengu papa na bon regard mboti na ya José Baïla agence ya Sir JB service mboti ya biloko na Rennes lokuzwa ao ne kini sans faute mboti na Gaston Bashala wetu na kata Afrique du Sud mboti na Ben Olondo pembeni ne na moni Serge Keta na moni ya Jisi Ibio na moni ikoni ya Jobu nazomona ba Moses wa Situ nazomona bato baze ba Fallon Eso bazali belé na kena Angola mbangu komona Guilin Simao luboko epesaka bakata kate ya petit na ye nazomona Kongwati Sébastien C8 namoni mon vieux Simon Luwawu ya sere na biso Félicien Malonda bango bazana Kabinda bazali terme belé namoni Gaston Tienda JPX na kati ya Londres namoni ya Dolonianga ya papa Jean-Claude Betty Bisiki Ndobika namoni yo namoni lisusu papa Serge Mwanamputu papa Serge Mwanamputu na pesi bino mboti sika lozo talanga Karine Lukiata kiatare ya bakarize na pesi yo mbote Anita Fundei na pesi yo mbote Orzeline Malolo na busani yote na Londres bato bazali belé et puis DJ Master na kati États-Unis donc yaye yango wana et puis staff yambi biso wa cadre kitoko bizali na Oswe donc awa sokuka kuleki 565 oleki kaka yepa ya vene biso mopau mokonzi pusa nika kumona cadre moko ya kitoko za wana kaka toujours na mpanzi wana batu oza na putu soko ye yaka wiloko ya madidi zali kumela ba service ya bien bazali wa basi donc basi moko baza ko servir un peu de mimi un peu de lunette donc a penza pour kuta ba champion ba maître penza bazali o maître moko alekinga na tolo mena sengi ekumba donc nani maître Mujai a penza maître Mujai azali soko tali ko mbele dala barbe lukula muto ya salaka filme ninio bato ya salaka filme ya makambo mabe soko moni ba kokana penza na maître Mujai donc vraiment nadingi bino mingi tonsu ne bino yango yeyu lo s'abonner na Sundiata TV officiel vous ne serez jamais déçus et puis na mère des mères donc o itwa dinga contacter tonsu plus 243 99 84 66 755
donc na ndenge tulubelaka na ndenge ya kini na ndenge ya Willy Musheni na ndenge ya kodi ya mbuka 0998 46 67 55. Donc yango wana bandiku na dingi na luba na bino eloko moko oyo eza penza eloko ya kokama ngana yibite balubi tambola na makambo mona mukili nini ayikuti kukomela ngai Vanessa nini papa Vanessa mukili oyo soko salisi mutu obimi mabe soko posalisi pete mabi Vanessa mukolo mususu na fani na ngana ndaku wi telefoni na ngai ilelaka te ileli nana be ngai Nes Makiadi papa na Jonathan Diata bao ya yena Solange Diata abengi ngai Tansu boni bien uza wapi buyi na lui naza quelque part zwa biki na kamati biki 10 chiffres ya kate iye na lui 10 chiffres ba wumi sakate na kati makamu na za kusala ngawa na victoire na koti westeri minyo na kamati pembongo tangu na bimi na rompe victoire wana koto ya mabuku Vanessa na talabui mupanzi nanga mama mokobo ya zakulela nzambe nanga ye nini oyo mukili ya zakube nasali mukili niye obasala ngawi mama wana alati kitoko zo baluka na mabele nzambe lukula pesanga mutima ya mawa na tali mama na lubite na pusa na peni na pusa na kate na pusani tangu na pusani na tuni mama yo lati kitoko wi ozo baluka na mabele problemi nini yo kama lawan papa tika papa bayiringa ye papa bayiringa papa mama bayibi yo nini papa bayiringa $100 bayiringa $100 nazala kinango kaka $100 wana moko nazo trésor na futela bana minerva nazo na mutima mawa na ngai nazala kinango na lubite lukula bana bazozonga kalasi na kamati $100 na mbongo kulutu atinda kina pesa kate na pesi mama wana $100 Vanessa tangu na pesi mama wana $100 kwa yake mama kutika kudila kuna ile susu makasi mama tato salinga wipone nini baba salinga wipone nini mbongo ngana rubi mama yo na pesi yo $100 tika kudila ojo continue kulela pone ni la lubite papa mukiliza mabele zo kalisa $100 na zala kinango na oyu pesi ngai soke bunga kiteli ngai kumarukula desa na lubi tato mawoya za muifi est-ce que yibara kenga yo to ukuta na boka matasa merci beaucoup merci Tansu merci ah Nzambe voilà merci beaucoup Tansu hein Papa Sundiata Maniata, merci pour la simplicité. Et le plaisir était pour nous, on a plateau à l'Isolo à Bastar. Vraiment merci. Na base bien que présence na à l'Isolo à Bastar et c'est ici. Mère de mère qui soga et c'est ici mon vieux Wassan sur le Milton. Mon conzi à Louis Vuitton na Londres. Pasteur Jean Didier Mobali à maman Célé. Pourquoi pas Dorcas Kanda la poupée noire? Hein, Dorcas Kanda. Tansu yeyo. Je veux dire que présence à Tansu dans l'émission et ça lit bien. Mais c'est ça que pour continuer à s'abonner. Pour continuer à s'abonner. Donc on met ta kipino, on relaxe nos qualité Bastar na bino nyo s'abonner. Bango nyo et puis déjà jusque là, j'espère que zo kende bien. Merci pour la confiance mère de mère qui sort. Je n'oublie pas le directeur de notre chaîne. Papa Jacques Maïla, merci beaucoup papa pour la confiance, merci pour nos conseils. Vraiment merci beaucoup. On a pas si mbote na ba fan nyo surtout balinga ka émission de Solo ya Bastar. Mbote na ba onyo surtout balinga ka Vanessa Tondre c'est là tu crées c'est moi na mungala, moi na ba maman. Vraiment merci beaucoup. Bisona bino na prochaine numéro.